Cause ya émission moko tokendaka, eh? Si je me trompe pas, le 8 mars, je crois, ya 2015, tokenda émission moko na Pamiche. Donc na émission wana kaka nde yoyebi ka baquestion nde ezala, bapoza biso baquestion moko. Exemple TV kitoko. Eta masolo ya baya na biso ya kati, tobeta siko masolo ya libanda. Mpo nga vraiment, omoni Ursile na Sila bazala baya na nga vraiment, tobanda kosolola na bango avant kutu nakota Simba. Siko tobeta masolo na bango, eyaka ocréer o Debora bino boye, Pamiche boye bakopesa nga assistant. Exemple TV kitoko. Ba, en tout cas nga na idée na nga ezala te. D'ailleurs kokota Simba na pensa nango kutu te. Pamiche nde moto aloba na nga: "Debora, toke ekota Simba." Na pensaka te ti ere bapesi nga suspension na Sinar, bapie nga suspension indéterminée, donc eyebani te. Exemple TV kitoko. Tokende okotisa demande na Simba lokola motu nyonso akotisaka. Papa Elombe aza na ye papa moko ase respectaka, alingaka vraiment bêtise te. Alukaki amene bankete ere aye otalaki non, ezalaki nango elo mo problème te. Nde omoni accepta biso na Simba. Lelo na fier ya kozala la fille de papa Elombe. Exemple TV kitoko. Oui, nakuta Naomi yambanga na Simba, Popine yambanga na Simba. Exemple TV kitoko. Donc na Bellevue TV so nana Naomi boye, nana Popine boye, naomona na ojouer na facilité. Exemple TV kitoko. Bon, rôle na se sentir trop à l'aise eza so batienga mwana mawa, mwa souci, naolelalela na ngai. Donc wana vraiment azala à l'aise. So batienga bakote mo babaloyenge, na jouaka mpo bolobi na joue, mais so batienga kaka mawa, basouci, moto ayebaka nga trop Bellevue ya komaka. So bapesi rôle na ye, mais olobaka bopesa ngo Debora. Exemple TV kitoko. Te, nalela nanga trop te. Eza kaka komikotisa sur scène na jeu, kaka bapesi yo otalika mpo ezala illusion du réel, ovivre de réalité. Otali kaka eloko boye ekomeli nga. So babi peut-être mama na nga akufi, na otala mpena mama na nga nde akufi, siko na osala ndeni? Il faut kana lela. So okoka omikotisa te, seke nano okoki mpe aboma mbongo ojouer te. Exemple TV kitoko. Évident, lelo maso na olobaki moto abimisanga na nzonzinga, esali mpe ke mpo toyebi nga eza Bellevue TV. Eh. Exemple TV kitoko. Bon, banzembo na ye ekotisanga barema beaucoup plus, basublime 1, basublime 2 oyo akala wana vraiment. Baye dans ton sanctuaire, devant ta majesté, je vis mon vrai bonheur dans ton intimité. Ta sainteté comble mon cœur de la joie du ressuscité. Exemple TV kitoko. Esalanga mpasi nde bafinga bafia, nde bafinga bafia théâtre, bandumba, bamélange biso nyonso. Quelque part edécourage ngai, edécourage yango. Otala, ah, mosala na osala ngo, pourquoi bato balingaka koconsidérer yango te? Mpo eya na bato basala yango ale na bino, bato boya neka balala moko epolisa nyonso oyo asali na yo, moto osali te, bino nyonso bosangani. Mais il faut oyebaka, dans tout ça, moto na moto aviva différent. Beauté, j'espère que vous allez bien. C'est bel et bien Vanessa Herwig. Je suis coiffeuse professionnelle. Je confectionne des perruques. Je vends des laces frontales, des closures, des extensions 100% humain, 100% cabello. Je suis installée en Belgique, dans la province de Liège, précisément dans la ville de Spa. Si vous voulez avoir une belle tête, si vous voulez avoir un beau maquillage pour vos événements, n'hésitez pas de prendre rendez-vous ou de me contacter sur plus 32 465 32 36 38. Vous ne serez pas déçus. Si vous voulez avoir des conseils ou comment installer vos perruques, celles à la maison, n'hésitez pas de vous abonner sur Vanessa Airwig. Vous ne serez pas déçus. Bisous, bye bye. Naumela na se yango, natuta tolo te, yango nasala fière te o na loboko na ye ya nguya, yango nyonso ekoki ae ae. Yango nyonso ekoki yo. Mpona nyonso oza kosalelanga eh. Esengo nanga ekomi loyembo naye kokumisa yo kumama Nkolo Yesu Nkolo ya bomoi nanga nakumisi yo mama bolingo na ngai ya motema Nkolo ya bomoi olopotanga mosika eh, eh. Mama Nzambe ya borphelin mobali ya baveuve yaya bolingo na yo na motema na ngai ekosila jamais tant que je vivrai nakobanda koyembela yo kokumisa yo bomoi na nga mobimba e na mokili oyo Yesu na ngai namoni moto te moto te oyo akokaki kokufela ngai bonga nazwa bobo ata papa na ngai akokaki kosala ngo te mama na ngai kuta koboya na ye. Oui, c'est vrai, Yesu okufela ngai opesa nga boboye nayebeli yo Mama na yo yo Nzambe ya bomoi na nga moya miso na ngai esengo Mama na yo mosantu na lola Nzambe ya bomoi na nga moi na nga. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bos'abonner bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo Ah, Barezi baza. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Voilà, c'est toujours avec un grand plaisir, grande et ma joie de vous servir. Je suis Barési Baza, monsieur le journaliste, très heureux d'entrer dans vos maisons sans pour autant toquer. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Merci à cette grande équipe technique. Donc, on entend la communauté pour Kanda, m'a filmé rapport au ça, ça la devoir naïe. Un grand merci à celui qu'on appelle Yannick Chamba, Chamba Bagodson, qui est mon boss, qui est mon sponsor. Motema Clarisse Ganga, mère Clara, maman sociale, je te salue. Un grand merci à Malik Arafat, les membres Abedi Chiquito, Djogo, Willy Claude Jama Prêtre. Merci à Monica Makambo, fille des disques, bébé Seigneur, le maman la Kenaël, puis Primaël, et puis Meta Pinga, hein, Meta Pinga, maman la Juliana, et puis Sam Junior. Voilà, donc aujourd'hui j'ai le grand plaisir de l'avoir sur ce beau plateau. Merci à Jérézina, moi la mamie, donc je te salue depuis quelque part. Et aujourd'hui j'ai le grand plaisir d'avoir cette grande artiste de notre pays, Déborah Bombole, Bellevue TV. Déborah Bombole, Bolinga, bah, tout, au bâtard appelé Bellevue TV. Bah, moi, on a Déborah, c'est avec elle, trop par rapport au mois de mars, par rapport à sa carrière et tout. Popine alekaki, Naomi alekaki, bon, Déborah, Dieu, na bango na tokosolola nyonso toyeba vraiment comment est-ce que ça se passe. D'ailleurs, ceux qui sont d'accord, on a biso pour dire bonjour et bienvenue. Na Déborah Bombole. Bonjour et bienvenue. Bonjour Barezi. Boni. Bien. Santé ça va? Oui, santé ça va. Nyonso eke bien na ngolo ya Nzambe. Un mot gentil na bato balingaka yo. Oui, na ba fanatique nyonso bolingaka Déborah Bombole oyo bolukaki ngai oyo vraiment na ye awa Barezi aposer nga ba question eza ya ye ba réponse eza ya nga. Na répondre nyonso oyo bino bolukaki nga vraiment na osepelisa bino ba fanatique na nga nyonso. Obonga boye ndeni obonga susu te? Oui, naza na ngai ba contretemps kaka mais nazali vraiment. Sur scène mpe ya moment donné bando mono susu te bakoma koréclame na bafilm. Wapi, na groupe Simba? Na Simba et puis même na Bellevue. Te, na Bellevue TV na tourna na nga. Na Bellevue TV na tourné vraiment. Bon, nasalaki kaka trois pièces nde nazalaki te parce que nazalaki malade. Nasengaki, nabelaki, nasengaki bango bapemisanga, napemaki, mais nazongi déjà na Simba nde naotourne te parce que naa na rôle te na pièce oyo. Biso ezalaka bongo, toza ebele, so joue faut pema mpo moninga mpe ajoue. Combien de temps déjà de carrière depuis de voir bandi mosala ngo ya théâtre? Bon, depuis na bandi mosala nga ya théâtre, lelo naa na 7 ans ya carrière. Oh, oui, na Sinark naa na 2 ans, na Simba naokotisa 5 ans. Oh, oleka mpe na Sinark? Oui, naleka mpe na Sinark. Oh, obanda? Na banda nde, oui, na banda vraiment théâtre na Sinark. Parce que okoka te obanga moto, bayana bamamela chat? Non, nakobanga moto te parce que omoi na théâtre biso nyonso toyaka koapprendre, koyekola. Na temps oyo nayaki wana eya lokwa mwana otanga classe, faut bana maternelle, oke primaire, secondaire ti humanité. Nga mpe azalaki no na maternelle na otanga, esalaki arrivé esimbi te, esalaki kaka nalongwa na nga, naye kocontinue sikoyo baétude na nga na Simba. Simba vraiment eza sikoyo groupe oyo elakisi nga mpenza théâtre, donc nakoki koignore Sinark te, mais na bandaki kotanga, nazalaki na classe. Simba vraiment elakisi nga ke théâtre eza boye, eza boye. Lelo mpe so babengi yo mwa place moko boye, bapesi yo rôle, sur 100 baluka kokopesa mpe mwa 50 ti likolo. Banda ndeni mwana bato ya mwasi boye, ida théâtre ngo uta nene beta biso na bisolo? Bon, depuis nazala na mwa mokie, na bandi orêver ka théâtre, na banda koloba: ah, nga so nakoli un jour naosalaka théâtre. Basœur na bayebi, Ida Mbumba, grande sœur na na Orléans, asekaka. Bana classe na biso totanga na bango baseka, balobi: e yo vraiment kande oyo bandaka koloba yango mpo osalaka ti lelo. Nazala so naotala théâtre no, naotikala na ngai naoloba ngai un jour naosalaka théâtre. Mais yo mo oyebi kaka so oza mwana epermettre te. Rk naye kopasser sixième, na bandi université, r naokenda classe, naokimaka na nga, naokende ose renseigner mpo na okota Sinark ezalaka ndenge nini. Soki théâtre esili, nga nazwi numéro, nabengi, naoka okuta na Coxon mpe ya son âme. Donc ye nde tosolola na ye, vraiment moto ayambanga na Sinark, alakisanga bamakambo ebele nde esalaka nakota théâtre. Donc eza vraiment mosala oyo naya te mpo naluka so mpe nini, eza kaka mosala na ngai, nalingango banda bomwana. Na Sinark siko ofandaka mwa mingi te mpo wani bando mposo barôle te ezalaka dû à quoi? Donc babanda na bango kopesanga barôle. Oui, najouaka mpe, mais ezalaka cause ya émission moko tokendaka, eh? Si je me trompe pas, le 8 mars, je crois, ya 2015, tokenda émission moko na Pamiche. Donc na émission wana kaka nde yoyebi ka baquestion nde ezala, bapoza biso baquestion moko, eye koarrive ke olie tobeta masolo ya baya na biso ya kati, tobeta sikoyo masolo ya libanda. Mpo nga vraiment omoni Ursile na Sila bazala baya na nga, vraiment tobanda kosolola na bango avant kutu nakota Simba. Sikoyo tobeta masolo na bango, eyaka ocréer o Debora bino boye Pamiche bebe bakopesa nga suspension. Kobeta masolo ya bato ya kati ya libanda? Bon, masolo nde ezalaka kaka ke otuni na bathéâtre boye, osolola na nani bien, oyamba nani ayamba yo. Babandaka nanu na kati, non, la charité bien ordonnée commence par il fallaki natanga, voilà. À l'époque bateresa bazalaka? Oui, bazalaki bango nyonso, baya bazalaki, natanga bakomi na bango te, totangaka ya basila bayesi libanda. Groupe Simba banda déjà envier? Te, toba en tout cas nga na idée na nga ezala te. D'ailleurs kokota Simba na pensa nango kutu te. Pamiche nde moto aloba na nga: Debora, toki ekota Simba. Na pensaka te ti r bapesi nga suspension na Sinar, bapie nga suspension indéterminée, donc eyebani te. Ye mpe kuna, ye mpe kuna groupe Sans Souci balongoli ye. Sikoyo eyaki osala ke il faut kaka tosala théâtre mpo ezalaki badébut na biso nde tobanda théâtre na toyebi mosala yango te. Bobengi baya na bino, balongoli biso mpona bino nde totanga ya bino. Tobengaki bango te, tokende okotisa demande na Simba lokola motu nyonso akotisaka. Papa Elombe aza na ye papa moko ase respectaka, alingaka vraiment bêtise te, alukaki amene bankete ere aye otalaki non, ezalaki nango elo mo problème te, nde omoni accepta biso na Simba. Lelo na fier ya kozala la fille de papa Elombe. C'était facile na Simba ngo bayamba bino mpe boye? Oja bokuta ja bambiaka, bokuta ja bastar. Oui, tokuta déjà bastar, mais bayamba biso très bien. Bayamba biso bien vraiment. Donc likambo kutu ezalaki nango te, baolakisa nde mosala. Peut-être bato mosusu omona obange libanda, ere okoti na kati, ye nde azoyede yo motema mabe te, eloko mpe te kuna. Rôle kutu ko yo moko omérite yango. So répété, ojoue bien, tout le monde est d'accord, ojoue na yo, ata principal ojoue na yo kuna, mama mabe yaka nango te. Okuta Naomi? Oui, nakuta Naomi yambanga na Simba, Popine yambanga na Simba. Lelo bongo bapire master. Eh, toma bapire master wana, bacamarade nanga sur scène. Donc na Bellevue TV, so nana Naomi boye, nana Popine boye, naomona naojoue na facilité. Pour moi nde tojoua wana esengaka. Donc omoni, donc so naojoue na Naomi na Popine aka l'aise, po okokoma limité, osentir baobimisa babiloko mosusu oyo ezongi so na scène, eh. 7 ans de carrière. Le baron Déborah vit de son art, vit de son travail. Oui. Tu vis de ton travail? Oui, na vivre yango. Bon, pas vraiment à 100%, mais mokie kaka na vivre na ngai. Modèle na théâtre? Bon, pff, en tout cas naka na modèle te. Nalingaka nga mo nde nasala ngai. Ozala modèle te ndenge? Nga moko nakoma. Ba préférence alors, opréférera quand même mwa bato, po ere ozali na mwa moke nde olobi ke obanda olokosala théâtre quand même, ezali peut-être na bagroupe to bato oyo obanda kotala, obanda koinspire oyo ke alobi mpe so nasali, peut-être nasala ata lokola bango to naleka mpe. Nalinganga moka nakoma modèle, Barisi. Na modèle te? Nalinganga moka nakoma modèle. To na barole nyonso oyo bapesa kojouer, rôle nini ose sentaka trop à l'aise? Bon, rôle na se sentaka trop à l'aise eza so batienga mwana mawa, mwa souci, naolelalela na ngai. Donc wana vraiment azala à l'aise. So batienga bakote mo babaloyenge, najouaka kaka mpo bolobi na joue, mais so batienga kaka mawa, basusi, moto ayebaka nga trop belle vie ya komaka. So bapesi rôle na ye, mais olobaka bopesa ngo Debora, omonaka anga na joue na te, bopesa Debora. Omona mosu mokolo pièce mpe aoboya Debora, vraiment osala yango lokwa yo abi bopesa Debora. Nga mona yebi pourquoi napesi bino. Ale omona aire na ojoue yango, moto andimi. Olelaka lelaka mwa mingi, ba théâtre ezalaka mwa baréalité, soki na vie réelle mpo olela lela mwa trop? Te, nalela nanga trop te. Eza kaka komikotisa sur scène na jeu, kaka bapesi yo, otalika mpo ezala illusion du réel, ovivre de réalité. Otali kaka eloko boye ekomeli nga, so babi peut-être mama na nga akufi, na otala mpena mama na nga nde akufi, siko na osala ndeni? Il faut kana lela. So okoka omikotisa te, seke nano okoki mpe aboma mbongo ojoue te. C'est ça. Voilà, merci beaucoup. Elle, c'est Déborah Bombolé. Donc, c'est avec le Toro Panzapenante que Toro sera. Grand merci à vous tous qui étaient nombreux à nous suivre, à tous nos abonnés. Vous continuez toujours à s'abonner massivement en exemple de télévision parce que ah, vous aurez toujours l'actualité dans le temps réel, toujours les informations en temps réel. Mais à un moment donné, Déborah Parou, tu as rappelé dans le micro, tout ça. C'est ma micro, mon ça. Natika te, na pema. Pema. Batika te, na pema. Nayebi qu'un jour nazongela nanga. Eza kaka batemps epermetaki te, yango nasala ye mwa pause, mais kala mingi te nazongela, omonanga collègue na ngai. Merci beaucoup. Mais tokoloba nzonzi plus plus obandi yango kaka epa Bellevue? Oui, nzonzi nabandi pa Bellevue TV. Kaka epa Bellevue TV. Bellevue TV. Donc lelo maso na olobaki moto abimisanga na nzonzinga, esali mpe ke mpo toyebi nga eza Bellevue TV, eh. Na film nini oyo peut-être yo moko osanta kobi hey, poto mpenza c'est bon, téléphone enge parce que na rappel? Ebele, tellement joie baprincipal ebele. Donc mopepe mabe na joie, donc nazwa bapele ya ndenge na ndenge, bafélicitation ya ndenge na ndenge, bakolui. Napesa vraiment le meilleur na nga. Qui es-tu na joie, Caméléon, eza histoire ya papa Alain, Alain Mabana, eh? Eza chef na biso ya groupe Simba. Donc bapièce ebele vraiment. Voilà, bapièce ebele. Lelo Déborah Bombole, star na biso, basepara na yo de partout dans le monde, bato balingaka yo mwa trop. Et lelo ndenge opensaka mosala na yo, 7 ans de carrière, un jour yo moko oza mpe na besoin mpo okoma mpe film moko écrit par yo et puis oréalise mpe? Oui, nazala na besoin nango. Oza mpe déjà bafilme na yo? Nazala mpe déjà bafilme na nga, mais nanu nabimisa yango te. Naopense kala mingi te natia idée na nga moko na groupe Simba, na casting na nga moko na Bellevue TV mpe. Nayebi ke na otiaka film. Nayebi ke ezala vraiment facile te, parce que film eno moso otie, fo landela yango. Fozala wana bamakambo nyonso. Donc naosala kala mingi te, vraiment. Nasimba otala, omona idée na nga, naopense mikolo, naokoma, naolala te. Donc souci kaka esimba. Eza vraiment histoire vraie. Nasololaki yango mpe na président, andimaki, abai na nga asalela bango synopsis, donc clé ya histoire. Après bango baoyeba ndeni baopanza yango na bacasting. Yo opese précasting, après ye aoyeba nde nini akoaccepte yango, soit achange, abongisi lisusu, mpo ye azala nyonso okende nango, omona ye abongisi bongisi, so abakisi mayele. Mpona Debora, libala elobelaki nini? Libala, bon, nayebi ke na mwasi fo na bala, eh. Nayebi ke na mwasi fo na bala, naza na fiancé na nga. Donc soki Nzambe alingi, kaka mingi te nakóma na mwasi ya libala. Otika no théâtre soka? Te, naotika théâtre te. Akute nga naosala théâtre mpo azala ne compréhensif, aondima, akoaccepte nga bongo. Esoka tokoyoka babike baya na bino akala basalaka mwa succès mwa trop, mais babali te, baboti te. Peut-être bino baleki bowelisaka so libala ye bomibalelaka déjà, on n'est pas beaucoup ya peut-être na même lokolo na bango. Te, eza yango bongo te. Ya te, mpona obanga, eza moto na moto aza na destin na ye. So Nzambe atielaki yo libala, obala, il faut bala. Peut-être bango mpe so babalaki te, peut-être bakutani na mibali ya vie na bango te. Mpo nga nayebi ma mutu so akutani na mobali ya vie na ye, aobala kaka. Yasmine abala ti biso nyonso tozalaki wana, mais Yasmine abala, akenda na ye poto, lelo mpe aboti mwana ye, aza ne très à l'aise, eh. Donc libala ezalaka te ke soit yaya abali, soit leki abali. So ezalaka bongo, seke ben biso baleki tobala te, mpo bayaya no babali te. Moto na moto aza na destin na ye. So ngongano ekoki, okutani na mobali no ye, yo fo bala na yo. Nakosala pressé te mpo nabanga. Ogérer succès na ndenge ya mwa succès na wana ya 7 ans carrière? Mwa succès na ya mokiana na nango, en tout cas na gérer yango na kimia. Nga aza nga servante de l'Éternel, nayemba na église. Oh. Oui, na prière na mwa mingi, na chantre, na prière na mwa mingi. En tout cas succès na beaucoup plus vraiment eleka na église, parce que na batante eh ya bakobima obima, osala n'importe quoi mpona leka na TV na succès, nasala baboye. Na gérer yango vraiment, bato bayebi nga, bayebi mamu na oloba. Na gérer yango na kimia, naboyi succès eleka na mutu, mpo bao basala basuccès makasi, bamata nango likolo, lelo baa na se. Donc nga mpe na olinga te nasala bongo, mpo biso mpe sikoyo toya bato oyo toye na théâtre na mwa mayele, mpo par rapport ezala mo bao baleka liboso, so aleki mabe, yo moto esima fo oswani nzela. So sikoyo yo mpo continue kaka na banzela na mabe, omoni te ke esa vraiment kitoko te. Esa vraiment kitoko te. Chantre de l'Éternel, oyembaka na quelle église? Nayembaka na SEP. Na SEP. Na maestro na ngai Simeon Bukatu chez Star Makila, bachampion. Ah te, ezalaka te. Non, non, artiste complet. Na nyonso osangisaka na théâtre. Donc toyoka ata mwa kapela ti na inspiraka beaucoup plus na bamusicien chrétien ou musicien chrétienne, banzembo wana nani omemako mpena na dimension soki osambela, oyokaki bonzambe? Alain Moloto. Alain Moloto na nzembo nini oyo? Nzembo na ye, bon, banzembo na ye ekotisanga barema beaucoup plus, basublime 1, basublime 2, oyo akala wana vraiment. Baye dans ton sanctuaire, devant ta majesté, je vis mon vrai bonheur dans ton intimité. Ta sainteté comble mon cœur de la joie du ressuscité. Donc, bah wana. Seigneur, je te dis merci. Ouais, bah, donc album moi là vraiment ça son yo kango concentration. Avant là beaucoup plus d'adoration, son yo qui na ki memi à moi prière na nalali. Et soki te bafinga bino bafia média ya théâtre, surtout bandumba, bolinga mibali ya bato? Eswanga makasi, eswanga makasi, edérangeanga. Mobali ya bato, peut-être motalo ayoka kanda. Te, mobali ya bato wana tout etoloki afiancé na nga te, mobali na nga te. Mobali ya bato bala na yo déjà, mobali na te. Nga mobali ebele na boya na bango mpo baa bamarie. Escroc aya kokosa awa o ngai boye boye boye, titi oya découvrir lobi amarie na bolongo, odérange baa bato. Nga mpe na okola na Debora kala te. Yo barizo oyebi ke toyebana na okala. Tala sikoyo Debora oyeba lelo na ya kala wana na ya lelo, omoki ya différent. Allez, quand est-ce que tobanda ocontinue kaka mobali ya bato akosi kosi oyo ayeli oyo bakolia lelo obi akei? Fo ozwa eloko na yo moko, ozwa eloko no moko, otie wana yo moko, ogere mpo lobilobi ye mpe ere obala, badérange yo te. Esalanga mpasi nde bafinga bafia théâtre bandumba, bamélangeaka biso nyonso. Quelque part edécourageaka ngai, Edécourage yango, otala, ah, mosala na osala wana, pourquoi bato balingaka koconsidérer yango te? Mpo eya na bato basala yango, ale na bino bato boya donc neka balala moko epolisa nyonso oyo asali na yo, moto osali te, bino nyonso bosangani. Mais il faut oyebaka, dans tout ça, moto na moto aviva différent. Faible le roi courant bumbu. Moto nyonso te, moto nyonso te. Mponga mpe so alakisi o répertoire nanga, WhatsApp nanga, omona mibali mpe balinganga na boya nanga. Est ce que eza mobali nyonso so alingi, ofoko accepte? Appel ya libanda. Eh. Numéro kaka ya libanda, bopanikaka. Nga napanikaka kutu numéro ya libanda te, mpo numéro ya libanda nyonso mpo na nga baa baaventurier na nde ya mabe te. En tout cas, oui, baa baaventurier. Oui, nakutana la plupart baaventurier. Soki asere baa na bino, bolimbisanga, mais oyo nga nakutana na bango, baa na bango baaventurier. Yango monga numéro ya libanda epala nga, elobela nga eloti malamu. Moto oyo omona na ye boke, oyo aza mosika, mibali ya poto ebele tosi tolemba, ayaka kaka na divorcé, j'ai des enfants, bazalaka kaka bacélibataire. Mais so olandeli lobilobi, okute marié, okuta ye na mwasi na ye. Zemi siko ezali ndeni omoi bamama siko ata yo moko. Oza déjà choqué? Choqué na vie en général, ouais. Oui, nazala choqué balebele, hein. Oza choqué na nini? Bon, naza choqué na bavie na nga par rapport ka m mosusu ovivre na mutu, apesi mo choc, ovivre na bato ndeti bacamarade, bandeko, mais achoqué yo vraiment. Choc nini osalaka mpenza mpasi, so obeti liso nango, okolela mpe otanisaka mama ya miso oyo esoka makasi? Ah te, naotangisa mama miso te, eza te. Eza te. Mpona yo, ingratitude oplace yango na quel niveau ya vie? Osali moto mwa bolamu moko boye, na suka afuti na monnaie de temps to na ingratitude moko boye, omilobelaka nini? Bon, naoka kaka mpasi, oyoka kaka douleur ke osalelaki mutu boye, mais oyo azongiseli eza yango te. Déjà kosala bolamu moko boye, bazongiseli mpe na monnaie de change? Oui, nasala yango babolamu ebele. Moto mosusu okolakisa mpe nzela, mais afuti oyo yango te. Otali ka, ah, osani lokumu ezongaka mpa Nzambe ti, parce que ye mo ayeba ye pourquoi apermettre nyonso eleka bongo. Deborah Bombole, une fille hypocrite? Bon, naza hypocrite te, na hypocrite te. Na vivre nanga normal, nalingaka nde vraiment kokota bamambo bato ebele te, nalingaka mpe kolobaloba ya mingi te, mpo nanga nde moto akanda mokuse, nasekaka trop, mais so nasiliki, nazala vraiment kanda mokuse. Ntango boye yo paniche afin tobakokenda Braza. Paresi nga na osala mama wana te. Biso tokendaka Brazzaville, bon, biso bainvita biso, bainvita biso, nga na Pamiche. Après toke na beach, tokutani na Rafine Tumba aozonga, eyaka osala ke arata bato ere ayoka te, bato amoni mpe biso tozongi. Sikoyo tokomovanda na ye su place moko na hotel moko avandi, parce que kuna yo obika nde bama mikanda nde balandelaka. Esengaki alekisi ye deya baséjour na ye, esengaki asala su ba une semaine nde tovanda ye na ye. Après azongi na ye, avant toyetiki na Pamiche, bango bakenda mamba Fabrigas, bakenda so mpe ouverture ya boîte moko boye. Biso toyenda mamba na biso, tovandi na biso na Pamiche, heure tosisi tozongi, toyenda place ya mabe te, papa. Voilà, bokenda place ya mabe te, wana ezalaka bangi ya kokasa neti. Te, nga bacousine nga, bandeko na biso baa na Braza, enda na place ya mabe te. Voilà. Deborah Bombole, lelo une grande actrice, lelo oyo na Bellevue TV oza parmi bakombo oyo ozo citame trop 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 na bafilm et tout et tout. Elekaka ndenge entre vous? Na na kati ya Bellevue TV. Oui, na kati ya Bellevue TV, nga naza, biso toya baactrice oyo toza ya Bellevue TV. Ye mwa aloba, bino boya baactrice na nga oyo eza ke na bafilm nyonso, ata moto autaki. Elezaka simba te? Na ya nini? Ke bino bokoma trop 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 ya Bellevue. Te. Basimba bokoma okima. Eleza te, tokima répétition te, na nsima nde toza na congé. Eleza simba te, parce que ezalaka président ye mo ayebi, président ayebi ke bana oyo bajwa kuna, ye alingaka te nde soki oyekola na mosala okoki te, atinda oke kojouer mpona ofingisa nkombo ya Simba wana, elombe alingaka te. Mais so amoni déjà ke ozala no capable ya se défendre, place okei aotiko otourne. Bellevue TV, la patronne aya na biso, ayebi baje na biso, ayebi bacapacité na biso. Ye mo vraiment nde aloba oyo bana na ngai. Botiela nga bango na ba film. Donc yo koko opesa idée na yo eke kuna. Heure okoma aoyebi soki faut tiela nga bano. Donc eleka bien kuna to baleki yo moyebi kaka esika nyonso ba respectaka mikolo. Droit de naissance ekontaka. Ba chef bazana, ba yaya baza wana, Marina Laba, Lisa baza wana, bango nyonso to respectaka bango comme il faut hein. Yo keka ko tourner ba pesi yo cachet na yo ozongi. Et ainsi, oui, bafuta biso très bien. Et ainsi mo ba respectaka bato. Eza te tokende na kosala mosala kaka po toyebani mpo toya bana ndako tozwa vraiment mbongo, ozwi mbongo na yo osisi ozongi. Otoma mpe victime un bon monteur, ofandi mpe bozwa peine moko ya film, babenga ale yo Debora, tika mobali na nga. Te. Ozwa nano te? Te, no babengaka te, no babengaka te, mpo moto abengaka na opesa epasi. Nayebisi na otika mobali wana te, nga azala bongo, nayeba nayeba te. Omosi obenga oyo baninga na menace nga mpe na opioka pasi na owanga na te, na olela mpe te ke oyo nayebi mama wana te, nayeba yango te, nayeba na oyebi so nayebi yango na nko na otika yango mpe te. Deborah célibataire, maman? Nanu te. Nanu te. Mais bientôt. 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 Olingaka bana? Nalingaka bana makasi. Olingaka mpe fille amoureuse? Oui. Bolingo. Ah. Olingaka mpe bolingo? Oui, nalinga bolingo te po ani? À part bolingo mwasi na mobali, olingaka mpe bolingo ya bato boye? Nalinga bato makasi, nalinga bato makasi. So nazwi yo vraiment, natie wana, naomona lokwa ndeko na nga mosusu, naomona ndeko na nga ya mosika. Yo nde toza na ah, tokutanaka neti boye, toyaka na Simba, toa na Popine, toa na Naomi, Rachel Nzita aza wana, ocomprendre? Tokutanaka chaque semaine ba trois fois. Mais kozala bandeko no mosusu na famille, bobeta ba 5 ans mpe bomonanaka te. Sikoyo omona bolingo makasi eya beaucoup plus pa yo mutu namona o mwa trop. Jusque là, na 7 ans de carrière ozosala, quels sont les bons souvenirs regarde? Bon, basouvenir ya malamu oyo na regarde na théâtre eza ke esala nga nayebana, oleka mpe na mwa nzela, omoni mutu: "Ah, Debora, bonjour." Donc naomona kaka eza mwa mosala oyo nasalaki, asepele nango, areconnaître nga. Okovanda kaka boye: "Debora, natielaki yo mwa eloko boye, mwa kolie ye." Nazwi mwa basket na nga, nazwi mwa sac, naomona eya souvenir ya mosala oyo nasalaki. Okovanda: "Debora, mwa code ye." Naomona eya souvenir ya mosala oyo nasalaki. Donc bolamu vraiment ya théâtre eleki ebele, badésavantage ya mokie. Moi, badésavantage yango oyo peut-être ya arrivé là mpe ya moment donné mpe obi: "Ah, nazwi remarque to nazwi critique moko ya makasi, commentaire moko boye esui yo mpe obi: ah, natikala nga mpe théâtre." Te, nga bacommentaire na baremarque elobelanga elo te. Ngai la plupart so nazwi nde commentaire epesaka nga force au travail. Namonaka so moto alobi na nga: "Debora, boye boye," opesaka su makasi na oluka sikoyo na prouve yo le contraire. Donc na travailler na change oyo maloba. Badésavantage ya théâtre sikoyo eyelanga ezala ndeni? Bon, bajour mosusu arriva oke tournage ta, vraiment tournage nde ezala facile te. Bato ebele bakritika bato kaka na TV, osalaki bokende bo e mosusu batie wana tournage, okoka te, tournage ya pasi, obandela ye bilamba te. Ceque tournage mosusu ekozala babengi yo mbangu mbangu, oyaka kaka bongo nyonso wana na TV, bato baoyeba te, baoyeba te babengaki yo bongo. Misusu mpe ezala oke tournage mosusu banda 7 heures boye, 18 heures baoyebisa bino ke tournage aya te. Bokoke tournage banda ntongo, bovandi, technique esali caprice nango, opile oyo basalaki boye. Donc nyonso wana sikoyo bakano mo raisonne: "Ah, so nakende na place boye, me nazwi na mbongo ta sikoyo naye olekisa na nga aire wana." Donc badésavantage mosusu yango wana. Difficulté makasi na mosala? Na mosala théâtre, bon, nga ma badifficulté makasi vraiment te. Ka owa nayebi ke badifficulté ezalelanga aire na bandeki koyekola mosala, nakata mpe barole batie yo vraiment boye, ojoue okoki te. Na simba batie yo vraiment boye, ojoue okoki te, moninga mosusu aya joue, akoki ajoue, mpo biso ezalaka bongo. Lelo sikoyo nazalaka fier mpo na nanga capable ya ojoue rôle nyonso baopesanga, bien que la théâtre moto akóma aza te. Président na biso kutu soki aolobaki na akomi te, bonga jamais na otuta toloki na komi, mais naza capable ya opesa mwa je mokie oyo baosenganga. Ozwa mpe blessage ordonnance bablaye? Bon, bamatumboli kaka, bamatumboli wana kaka, bapopine balina wana, bango nyonso banotumbola-tumbola ngai, kotumbola kaka. So oleki ojoue, ofele pardon, oyeba te oyo okoka te mo bablesa eka yango wana. Voilà, bonne relation na président Caleb? Très bien, président Caleb tosolaa bien. Donc ekunga alongwa sinarki, ye mpe azalaka te, azala na voyage, azala na poto. Ozelaka ye te? Te, naoka kozela te. Nayebi soki yo na moto akanda mokuse, motema esukanga ti, motema esukanga. Naoka kozela te, donc esengaka nakende ya na ye. Mais Melina abenganga, ayebisi nga, alobi: "Ah, olongwe Sinar?" Nga abiwi: "Nalongwe Sinar." "Kokoti groupe Simba wa ye?" Na alongwe te, abokoti groupe Simba. Na abiwi: "Na koti groupe Simba." Abi: "Mpo olongwe poani mpoka bagangeli yo mwana nyonso na ndako, bapesaki conseil." Nayebisi ye, nayebi te, nga mona asepeli kaka nalongwa na moke so naza nazala su bien te. Ayebisi nga, abi: "Ok, bonne chance na groupe Simba." Donc Melina Mbombo wana, ma yaya baTherese nyonso, tokutanaka na Nzonzinga Bellevue TV, tosola très bien. Yana wana, yaya na biso, la plupart bango nyonso tozala na bango bien. Bacaroline tozala bien, à part kamami na chat moye tomwana eza te, mpo yani na poto, nga aza wa. À part Popine, Naomi, oza bango baduo na bino nakendaka bien, mais nani lisusu so bojoue na bo, soit na mobali to mwasi mosusu, so bojoue sur scène mpe bajeu na bino ekendaka, ekolaka identique? Bon, so najoue na mobali, nazala à l'aise beaucoup plus so najoue na Jérémie, Jérémie Chabani. So najoue na ye, so mpe najoue na Roger Kalala, na senta vraiment que najoue très bien. Bon, na bafille beaucoup plus Pamiche, vraiment tozala na style de jeu moko te, toza na style de jeu moko te. So najoue na ye, najoue nanga normal, mais beaucoup plus mpo nazala à l'aise, na préféraka nazala na Naomi to na Popine. Boyebana bastyle déjà ndeni? Toyebanaka ti omoni ezalaka théâtre, ezalaka présence d'esprit. Oyebake a te, moninga obunga, nazongise. Popine aa mutu moko azanga maloba na monoko te, azangaka maloba na monoko te, apeseli omo befongoli bino je. Naomi mpe azalaka bongo. Nayebi te so ngai nazala ndeni mpa bango, oyo ngai naoloba eza oyo ngai asanta mpa bango. Donc tosalelaka beaucoup plus miso na matoi. Nakozala na otala ye boye, mais yo mpe naomono, nakozala na otala nanga boye, mais mosusu naomona mo geste moko boye osala nga, esenga fo nazwamba mo je. Sikoyo mutu mosusu akoza aojoue na ye, banda bandaki kotala boye, ata basine akoka te, obeta mutu boye te, tala ata boye te, omona sikoyo babiloko bongo esalaka bien te. Nga sikoyo tellement nazala éveillé sur scène, nalingaka mpe so neti ere abwaki mwa balio zongo, bosali nini, botongi ekei. Voilà. Quelles sont les qualités ya Deborah Bombole oyo mpena balobelaka mwa trop, se oyo mpena mwa qualité na? Bon, baqualité na nga, je suis une fille de caractère. Oh, caractère mpena oya qualité? Oui. Po bafille légère mpo baka. Oui, bazali. Donc yo caractère? Oui, nga azala ma caractère na vraiment mwa dur na facile te. Et puis qualité na beaucoup plus, nazala impoli te, nazala respect. Motu nyonso avanda na nga, so alobi que non, Debora aza impoli, akosi. Na respect vraiment, éducation baédukanga na ndako, yango naya nango ntina théâtre oyo. Ma qualité na oyo natutela tolo, quel que soit barôle, po rôle mosusu bakopesa ojoue mpe batiaki yo mwana moko impoli, échange yo, mais faut ere osilisa ojoue, fo ozongelaki yo mpo nakutana bamambo ebele. Mokolo mosusu akoloba no mpo otalika omanke, mais so natalika te, ayaya, nalongola naoki théâtre, natia sikoyo na âge na droit de naissance, akozala yaya mpe a grande sœur na nga, otiki kaka, mais so bongo te. Babeti mpe mabako? Na tournage mabako ezangaka te, na tournage mabako ezangaka te. Moto liboso moto abetisanga mabako ya lule na biso ya lule e asuki so motema ti akomaka kandakanda, do otuneka likambo pia, okendele boye pia, mais so tournage esili, azongi mutu mutu mabetanga vrai libaku. Quels sont les défauts ya Deborah? Bon, défaut na nga, nasilikaka mwa mingi, yango nalobi défaut na nga. Nasilikaka, so nasiliki, osepela na nga te, na perdaka contrôle. Donc nasalaka tout ce que don nalongwaka wana place événement eleka, so naozala na motema, so naata na eloko nakobamba o, mais nasalaka effort nalongwa na badéfaut na. Deborah azekoni? Na mongala. 100%? Te, 50. 50 mosusu na moto Bandundu, mais nalobaka beaucoup plus mongala parce que nga na motu oyo nabokwami mpa bangala depuis naissance na ti lelo. Donc makambo ya bato Bandundu mpenza nayeba yango te, yango natuta toloka na kimongala na ngai. Voilà, komba Bombole waka baparenté na? Bombole. Nazo ba question na trop. Tozali biso ba parenté te. Eza ka bangala. Nga naza ndoya koko na nga. Ye komone Christine Bombole, nde omoni bapesanga mpe ndoi na ye. Nazwa ba question ebele ata na ba Facebook, ndenge nini ozala ba parenté na Bombole. Eza kaka mo bakombo nde ezala ekokana ti. Exemple neti bakabeya bazala bakokana, eza kaka bakombo. Totika jamais ozala ba parenté. Biso mpe toza na famille métisse. Po grande sœur na mo mpe ane métisse, Ida Mbomba, aza Orléans. Mais toza bandeko te na madame Bombole. Deborah nga olia mingi. Yango olia mingi Thomson ya kokalinga. Olia mpe na kwanga, na olia mpe na makemba. Nalinga beaucoup plus biloko kokalinga. Biloko ya supu nga alingaka te. Ata na ndako na biso nzala so baolamba na esi bon eka bokalinga bolongola elinga. Donc namona biloko so elambami ndeti esila goût. Babiloko oyo nalingaka balamba yango eyaka misusu kaka bamadesu bapondu mpo elambama déjà, mais soki neti poisson vraiment ya kokalinga na kwanga to na makemba, ozwanga facilement. Parce que eloko yo mpo oyeba kolamba pa mingi, oyeba kolamba mingi mingi? Eloko ma oyo nalamba makasi naka na touche nango nakataka te, eya madesu. Madesu. Madesu eh, so opesi nga olia bien, nakataka te. Na petit frère na nga Danis Creve ayesko na États-Unis, ye azalaka kaka so bajour na obima tomona tuni nga obima te eh, lamba madesu anotinaka bongo mpo bayebi ke erataka te. Voilà, merci beaucoup LC Deborah. Donc, malembe malembe na kochuter. Donc, un grand merci à mon vieux Modeste Biapamba, mon vieux Modeste Biapamba Motema. Il y a Akonastri, hein, Jenny, Jenny Akonastri, la Togolaise, deux fois par an français. Et puis aux États-Unis, pardon, Azar aux États-Unis, le jeune producteur Azar jeune mais a produit les artistes musiciens. Lui c'est Patrick Djomali, Patrick Djomali. Si vous avez un besoin, vous contactez pour la production, vous avez un besoin, c'est produire au niveau États-Unis d'Amérique. Alors Patrick Djomali Azarana pour vos services. Et puis Ochamwa Kabelo, Ochamwa ce qui est bien, tant que moi c'est là. Vanessa oui, il y a à Paris, à France, à Belgique s'il vous plaît, à Belgique, voilà donc publicité ne peut les gars, vous contactez et vous ça bien pour Ochamwa Perrick, Ochamwa Bablo, moi bien, Ongala, Ozala kitoko. Voilà Deborah, toke na biso malembe malembe na rechuter. Oui, mais oui. Bafano balingaka yo. 7 ans de carrière, c'est bon, déjà bon souvenir, na ba mauvais souvenir ou peut-être okuta na déjà na mosala oyo. Lelo obulara osala nini na mosala na yo en fait? Un jour, vous avez besoin comme une grande réalisatrice, un jour comme donc productrice, il y a ba film na il y a ba œuvre na moko pe un jour. Oui. Beaucoup plus vraiment na lingana comme productrice, il y a ba œuvre na nga moko. Osala ba biloko na yo moko, obenga mwa bato mpe oyo bakoki koaccompagne yo. Ah. Esa ngo ndenge lelo na ndako bayebi ke Bombole na biso star ya famille? Esalanga bien, esalanga plaisir mpo eza mpe na bamisusu ya na bana mama ngo bando néglige yo, oyebika nde ezala e okoka baomonaka baoyo bamona deya na TV, bango nde bazalaka yo mpe sikoyo baondima te. Nzambe akotiaka mpe loboko kokoma bongo. Sikoyo ere bamona nga bakamwaka, bakamwaka, donc baloba e ka nde obanda yango lokwa baje okomi yango mpe lelo. Esalanga bien makasi. Ata bacousine na mosusu Brenda Telito, ye azala na Canada, omona obenga nga e Debora, naoyebisa batuki wana ndeko nanga baondima te, me bando osekanga, baotyola mosala théâtre yango boye. Ale est ce que ake poto ake otala sikoyo e bato mpe baokumisa awa ye mpe ayebisi bango ke ndeko na nga, donc baondima te. Esalanga plaisir ya makasi so bandeko na nga baotala mosala oyo. Ozala mpe victime ya motema mabe moko boye, mais ozalaki innocente na bakoseli oyo likambo? Te. Ebangisaka te na babaka na théâtre bolinganaka te, motema mabe, bobokana na bamaladi, bakisi et tout? Bon, nakoloba ebangisaka nga te vraiment, parce que omoni namonaka bamakambo wana ebele esimba moto peut-être ayebi likambo ndeti nga boye. Nanga likambo ya motu te, nayebi ndako ya nganga te, nayebi esika moko te okende kotalisa so mpe via mutu nde nayoka mosu akendaki na foto asala eboye, ngai nayebi na ngango te. Sikoyo yo soki etalisa nga, naomona esimbaka te. Okutaka na prière, okuta na Nzambe, esimba nango te. Nabanga yango vraiment te mpo nayebi likambo ya motu te. Namona bamisusu ebele oyebaki likambo yango mpe ya misu ezwi yo ndeti nga bobakeli nga mbasu. Ah, nayebi te ezwa wana na ndeni, ngai nayebi likambo te, opese nayebi likambo te. Ouais. Voilà, merci beaucoup Déborah pour la mort de la femme. Oyebisa basi nyonso ya monde, en fait, oyo baka bafanatique nango na bamama nyonso, okopesa bango message? Oui, mpona mois de la femme, conseil nakopesa bamama biso nyonso, bamama ya monde entier, ya Kini, ya partout: oza mwasi, mwasi faut ozala mayele, mwasi faut ozala sage. Mwasi aa mutu te faut asalaka ba n'importe quoi, abebisa baréputation na ye inutile. Mwasi aza mutu, aza utile na société. Biso nde toza ba aide semblable ya mibali na biso. Donc mutu esala mois de mars eperdre bato te, mpo bamisu baoma omona mois de mars eya liputa. Mois de mars eya liputa te. Eza nde oreconnaître ki bomwasi na yo, mutu esala. Eza mpe te ke lokwa babi ke le femme peut faire tout, eh, donc basi bakosala nyonso mibali basalaka. Eya te ke ekomisa impoli devant mobali, ayebi so ozwa la parité, ezwa kopo wana te, nakozwa te, mpo biso nyonso toa ndenge moko te. Mwasi faut ozala mwasi, epesa bato mayele. Vraiment, bafanatique nyonso bolingaka Debora, so oza mwasi oyo olingaka Debora, zala mwasi ya mayele, zala mwasi ya bwanya, zala mwasi ya motema malamu, okee liboso. Côté fort ya Debora, soki aza na baproblème, amoniki likambo mpena motu na ngai, soki nalembi nano mpena ya kosunga o mpenza, tenir oyo main forte? Bon, na camarade na Simeon Bukatu, ye vraiment azala so na baproblème. En tout cas, nabenga ye makila bachampion, asoutenanga nga so na problème. Donc aa mutu moko aopeso, donc azo encourage yo oyo efface mama likambo wana na motu. Donc omona vraiment lokola eloko eza te, yo omona. Donc oyo ezalaka motema na ngai esuki, ye sikoyo aye korenforce yo, oefface yango nyonso. Voilà, merci beaucoup Déborah, c'était un réel plaisir de partager bon moment ensemble na yo. Merci. Oui. Bon, bafanatique na nga nyonso, vraiment napesi bino bambote ebele. Bocontinue toujours kosepela na Débora na bino oyo bolingaka, Débora na bino oyo bopréféra. Merci beaucoup na Clevin Lubelano. Très douce. Ah. Bon, na mpe kaka bongo, nazalaka kaka bongo. Yango omona, omoni nde baloba ezalaka kaka boye. Yango balobaka mai ya kimia ezalaka mozindo. Nalingaka bon, so oza bien, tozala bien, mais so otianga mosapi na lisu, en tout cas na otiko te, oreconnaître nga kutu, oloba e Debora nde ye yo. Donc nazala nanga mwa malamu na baoyo balingaka bazala nanga bien, mais so otumbolinga vraiment na oyeba. Na sina mpo ozalaka mpe na bamaster mpe bowanda okole na bango makasi? Oui, na sina toala na princesse Afifi. Ah. Oui, avant koma chroniqueuse, tozala na ye na sina. Nga kutu nayebisa ye toke esala ki chroniqueuse, anoboya. Mais nga nayebisi ye te toki osala, mais lelo nga natika ye ocontinue ti lelo. Ye vraiment azalaka copine na makasi, tozalaka biso mibale. Nayebi te mpo badépart nanga mpe yango so mpe peut-être yango mpe ka elongola ye, mpo ase décourage kaka boye. Moto asala elo te, motu mpe abenga na ye te, mais ye moko kaka tika. Ok, badédicace na yo? Badédicace na ngai: Santa Semopa, la lettre S, babi yo nde makambo, boyebani, babi ye nde makambo wana. Vraiment mon ami de tous les temps, bambote ebele. Hilda Motema ya mwana Mputu, mama na Gad, Etan e Nathanael na kati ya Orléans, na bambote ebele. Clevin Lubelano, ma copine privée, Simeon Bukatu chez Star Makila bachampion. Tala, babi yo nde makambo, l'homme de rien qui en joli na jie tokosanjola Nzambe ntina ti. Bambote ebele ebele ebele. Groupe Simba mobima, apesi bino bambote ebele. Président na ngai Elombe Faustin Soukari, moi je suis l'élève du maître. Bambote ebele ebele na Décor Ilunga, mbote ebele. Jérémy Chabani, mbote ebele. Na Rachel Nzita, mbote ebele. Roger Kalala, vraiment bachef na nga nyonso ya groupe Simba, papa Lema bana, sans oublier la patronne na Bellevue TV, grande sœur na nga Ursile Peshanga, Black Line, Sila Bisalu, Aziza Kingumbe, bambote ebele beaucoup plus na Bellevue TV. Bisous. So balingi bacontacte yo to bafan na bakomela bosa nde? Oui, so bolingi bocontacte nga, voilà numéro na nga: 089 38 78 452. Obengi nga, baremarque na bino esalaka nga bien, yango nde esalaka nga nakola. Donc so bopesa nga remarque te, naomona lokwa bookipe nga te, boomona nga te. Voilà, merci beaucoup. C'était là Déborah Bombolé. C'était elle l'invité du jour. C'est par ici que nous mettons un point final. Merci à vous tous qui étaient tellement nombreux à nous suivre du début à la fin. Donc, euh, mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Merci euh, au couple d'Akle Kanza Motema, Gina Wajina, Mwana Yolo, Mwana Dallas, Jules Zamunda Motema, Jules Welo, Maman la Preston, en direct, il y avait la natte. Donc, euh, merci beaucoup. Na bino nyonso bolinga ngai. Merci na vieux nanga Willy Claude Jama prêtre. Merci euh, à celui qu'on appelle euh, Julio Monamputu Yegeto Kamazi depuis Montréal, Jérusalem la Marie Mwana Mami. Bon courage et bonne guérison à toi. Malolo Maloris la Congolaise. Donc euh, bon rétablissement à Malolo Maloris la Congolaise. C'était la Barésie Bazar la présentation de cette émission pour les publicités de vos produits. Contactez-nous. De Nabiso, pour ça, reportage ya mariage, reportage ya matanga, reportage ya anniversaire, collation et tout autre. Tokodiffuser bango en bonne et due forme. Benga biso mpona bapublicité ya baproduit na yo, okozala de suite. Donc ça n'est fini pour aujourd'hui. On vous dit bye bye et d'ici là, portez-vous bien et bon titre de programme sur Exemple Télévision. C'était la Déborah Bombodé. Merci. Bye. Bye bye. Bonne fête de mois de mars. Je vous aime beaucoup. 2020, Ezala, année de prospérité. Amen. Bye bye. Bye. Exemple TV et Boti Zéro Bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na Exemple Télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zéro Bêtise TV. Est-ce que boyokanga bien? Zéro Bêtise TV. Zéro, il y a chiffre zéro, T, mais zéro, il y a lettre. Obeti Z E R O, espace Bêtise TV. Au moins, ba news, ba actualité, il y a solo, il y a sûr. Oyo ezanga bêtise. Parce que biso kuna bêtise ezate. Beaucoup de théâtre, musique, cinéma, nyonso, ba émission, il y a bien, il y a politique, il y a chronique musicale, il y a chronique sportive. Alors, bon s'abonner massivement. Yo muto boya bêtise, yo muto boya anti-valeur, yo muto boya rabimbindo, yo muto boya ba titre à lokuta, yo muto boya bêtise. Alors, place à malonga yo s'abonner, et un exemple de télévision. Zéro bêtise de télévision, et ça wana pona bino. Papa, maman, yaya, ndeko, tata, mwasi. Yo muto okotala ngai, olingaka Barezi Baza. Opesa ye confiance na Exemple de télévision, alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko mabe na matoi, tofongoli yo porte. Zéro Bêtise TV. Zéro Bêtise Télévision, okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. La surprise ya kafu, ya kafu, ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance bopesi biso na Exemple Télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise Télévision. Tomona on a Zéro Bêtise de Télévision, alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana place wana bakomi na rouge s'abonner, oclique kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana, pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro Bêtise TV, bamama e bamama e Zéro Bêtise Télévision, mwana na bino, bamama mpenaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga, bobenga batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Pour s'abonner massivement na Zéro Bêtise Télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na Zéro Bêtise TV. Ba mama eh, ah ba mama mwana na bino yeyo Barezi Baza. Confiance bopesa un exemple de télévision, bopesa mpe na Zéro Bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise. Théâtre papa mama bana botala ngo en famille. Émission papa mama bana botala ngo en famille. Zéro Bêtise TV, ZB Télévision, Zéro Bêtise TV. Ah, chaîne à malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali nayebi te quoi. Euta wapi mponga moko Barezi Baza, monsieur le journaliste. Moto ayebi déontologie ya mosala oyo. Moto afanda na banc ya classe. To na bongo pe kaboche pe bongo eza. Zéro Bêtise TV toyeli bino. Abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuser to ya abonnement na Zéro Bêtise Télévision. Yo moto ozaka un exemple de télévision. Yaka noka mbango na Zéro Bêtise TV pour rater te. Hey, Zéro Bêtise TV. Exemple TV eboti zero betise ya télévision. Alors bosabonne, bosabonne massivement, bopesanga confiance kaka nde bopesa nga, nasalelaka bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, bagag, bozwa bafilm ya solo oyo ezanga bétise, bémission ezanga bétise, batélé réalité ya kitoko. Et puis nabombi eloko moko naobimisa na 2020, rubrique na nga bamama e, rubrique na nga bamama e, bamama e oyo mpena bolinga nga kua, oyo bolinga nga kua, nga na ndenge nga kua Baresi Baza. Exemple TV eboti zéro bétise télévision. Alors s'abonner kaka, okoti na YouTube, obeti zéro bétise TV, omona place bakomaka en rouge "s'abonner", oclique na wana, omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana, notification nyonso, bémission nyonso ebanda okota, bagag oyo, bathéâtre, tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Ngai ake na ngai ti nakimi mbangu, nake kos'abonner te, nazongi, nakimi te, nazongi, obotani nkombo zéro bétise TV, nake mbangu sikoyo kos'abonner. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Baresi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Baresi Baza, Exemple de télévision, tout ça, les fondations Baresi Baza. Fondation ya Baresi Baza, eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo kotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer pas ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: "Celui qui donne aux pauvres prête à Dieu." Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Baresi, pourquoi pas 100 francs onga mpena nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda osala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de, c'est vraiment eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye Baresi baza na biso na lelo, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.